Là, c'est ça bien. Moi, je suis un salaud. Je suis un salaud noble. Vous allez comprendre. Je suis un salaud qui est un salaud. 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 Garçon responsable. Président responsable. Ce que vous avez président nga yo kaki ujia na finga ki mutu quelconque nandini quelconque ene ara na kata bible quelconque limité maman iza makam na bango tsiko nga ki lobani na kati kuna tika ujia na la sersi asa makam na ndenge na ye mutapesa nge lengi ya kosa ki pede oyoyo enanu Jésus Christ Nazareth pwene mutapesa nga souffle de vie oyoyo et puis apesa nga mayele kuna zala onga na zala lo ujia na mais na kotela skoko ba lobaka nini idole. Na idole mutu na sepela makasi lokwa madio sombozate. Ah bon? Mais oui. Mais oui, madio som mutapesa na sous sentiment wana na zande lelo u jana na sersi. Yene mutabani makamaki mama. Oh, lo tangela ngona tu be échappatoire. Baza be lo côté, baza be choc côté. Na yena sima na bangote pour parce que je ne connais plus bango na yebi bangote. Liko na ngoko betela masolo na teliko na ngoti ka u jana na sersi a s'inspirer. Mala Virginie Manganga talaka Cameroun na mwa so kitoko bwe mama langa Virginie Manganga surtout sozo loba na sepela ka ne lobel na yo niveau lobel ni sala nga bien moko na uko ngolo kwa mio me ko singa kata ntutu boya ka bangote na ibi bangote na ibi ka madio sombo bango na ibi bangote na di chese ibi na ibi ete na da master na ibi ete na ibi ete na ibi kaka madio sombo Bonjour ma copine, ma copine, naza ki toko ma kias ndozo mona boe pédé fabriquer ou jan la sercie yo. Moi ça boe ka so boe soutien na longa ba papa ba séjour de mort. Ba kana ki te kenga na oh chaka foin liko nango na lingi mobile nae. Mais oui. Mais oui. Ya solo. Mais non linga mobile non tende ni ko parce que bino baba si bozo suni bal na ba soin bien te. Mobala uta mo musala boye boe. Ozo ta mo soin longa ta veste o longo la te. Menga ou jan la sercie ko na tala ba biloko na ndela seka bango ma kias. En tout cas bino basi mambo sala e chocotin. Est chocoté ma casse. Quand on a passé ma barre, on va saboter mes balles. Mon conseil, on coupe sa bande. Conseil, on coupe sa bande. Balan d'accord. Exemple, y'a maman ou Jana la sercier yo. Balan d'exemple, y'a ngai. Pour ngai, ndé na sali sa mi balle, bah jeté aya. Ngai, mon balle sur le comment mon a commis mal à l'aise. Na côte à pharmacie, na son belier maman à l'aise, na pèse à mela. Quoi comme à l'aise. Ou Jana la sexy. Faut comprendre bien ce qu'on a dans cette affaire. Ok. Ou Jana la sexy. La minute que tout le monde n'est pas présent à Adam, mais autant monter dans un groupe de lui. Est-ce que le nier sur le ouvrant dans un groupe monte car awa. Non. Au moins, il va président, monsieur, il va comprendre à battuté. Mais elle a coupé ni na président en dents ilunga. Papa moi le bas français. Français n'est ouana na zoaka coupe pour na chaka ouana. Français n'est coupe na kata coupe. Sous na million kabri. Ga ou Jana la sexy santé. Papa comprend que la cerce. Il a un groupe qui a joué avec les lesbiennes. Oui.
président la duchesse la président Anzo la fini maman Kalunga bi que moi na nokuta ko kana to moni pe sous président la biso na la duchesse a bi que maman pe la mtaye na monde lesbienne na kata comédie tant que yo pe artiste comédie kolobani ngai lo na loba kuna na za kuna place wa kota te moni biso bato totala na photo za la pe bato mayele bato to zo ki na ko finga finga wana elle wa bino mo bozo misa bozo devoir ba secret na bino nga ujana la sersi ko landa mbo ite nga zonga lesbienne nga so na sisi ka buna kati na zongi lesbienne liko na ngona linga makambwana makia si makamba mwasi na sesa ngo ba jete oyuka eh nga makamba na bon italinga te so bazo finga na kuna etali bango nga ko chan na kati ya mama mama nga na zana kati na bango me na zana kati na bango me to ande mote na bango oso mona nga mibali na nga ba cha nga les nga ko tanga ba kombo na bango te oso ka oso ki kombo no zo tangila nga na edi kupote et ça kufa o akufa na nde et ça kufa o kuza la dichesse ni ko na ti ya ba albite ali mame pe la mtabanda kasi soki balobi bongo ye alobi ki mame pela mutabanda makambuana sikoyo abebi si ba artiste ebele ya problème ite mama eza makam na bango tsikunga na kilobani na kati kuna tika ujana la sersi asa makam na ndenge na ye ndenge o ndenge na loba papa mo be body amiral jeune moya boga garçon mo ba so la bien so so se kanok na mona champagne zo kuya eh Et c'est puis classe c'est bien. Moni Moussalo, Ozoyoka et pas soutenir le président ngano yemoko nan. Garçon responsable, président responsable. Ce que yebisa ngai, président ngayo kaki uja na finga ki mutu quelconque. Nandi ni quelconque qui est dans la Bible, quelconque. Nandi. En plus que vous avez pas, vous avez. Je salue mon gérant. Merci papa Kombonde, ayi baté. Uja na sexy to ko ba ka fina mission la mission. Uja na sexy. Oui. Na minicho to mon la barre so so. Eh, nga ko compare nga na bangote nga na fils sexy. O talanga te. Talanga bien. Talanga bien. Liko na ngo. Fi a place mais. Pa na na no lak sa bango. Eh, te. Ska na lak sa bango. Lak sa bango zela na no lak sa bango. O jana sexy. To moni bino oza tanti Linda président la duchesse. To moni pe mame pela o jana sexy na kat. Na bino 4 wana na ndebo sala a ki pede. Na le vraiment so fa no bi ke o yo vraiment te a pesa ngi lengi na zana nda kunta pesa ko to yebio o jana sexy kala te po ba 2000 o kangi bon to ba 5 ans déjà ya carrière na o. Ouais, 5 ans déjà, ouais. OK. Mais ezana ba to ba pesa ki vraiment lengi. Mais so na bino 4 on atangi ba kombo. Na ndebo fa na nda ko bi ke o mta pesa ngi lengi o sala ki pede. Nga mini na vandi bo vraiment na ki pede na nga so na vandi na tali. Mta pesa ngi lengi ya ko sa ki pede o yo un an no Jésus-Christ Nazareth. Quand même t'appelles un souffle de vie et puis appelles un maïele pour nazala onga nazala lo ujana mais na côté la skoko balobaranini idole na idole muto na sepela makasi lokwa madio sombozate ah bon mais oui mais oui madio som t'appelles un sous sentiment wana nazande lelo ujana na sersi yene mtabani makamba ki mama oh lo tangela ngona tout be échappatoire baza be lo côté baza be choc côté na yena sima na bangote pour parce que je ne connais plus bango na yebi bangote liko na ngoko betela masolo na teliko na ngoti ka ujana na sersi a s'inspirer betela masolo parti bazana ngono ba kufite so ba kufinde to betela masolo na monte mais ana bango peni bazana ki avant to yeba ujana na sersi to yeba bango tanti linda acha to moni president la richesse pas ça mfa na bine ki pede liko na nebino so bosa mfa na bine ki pede mais ba bike a part wana bozana ki ba pede a solo mais kasiti ozomona ngane tinga ujana na sersi so na kati bona te ya batubu landanga tinga ujana na sersi na te ya bino na za indicateur de masse puis pardon na za indicatrice de masse ba landanga te vous comprendre là sur la sissi bon azongi lesbienne ngana ndenge mona bango te vous comprendre te kozonga lesbienne de tindeni mais lesbienne kasi eyo yokuta ngo yokuta ngana style ni mobali yo kasi lesbienne na moi moi si sona besoin na koma lokwa mobali na koma lesbienne eh mais oui eh boli ko na zanini
Bolikonza Chanel et Bamba. Love. Balinga Bongote, Tatiana, Da Silva, Bakouler, Balinga Bongote, Likona Soso Nathalie, Odette Chibambe, femme d'affaires. Balinga Bongote, Costa Couleur, véritable code Mboka. Moi, sans yeyo, y a maman Bazurel, première dame de l'humanité. Toujours. Je c'est tout au coup, Bakaka. Ma film, nous avons combien de films? Ma titre, très peu au coup, le Banabiso. Oui, film, il y a déjà deux films, déjà dans Bimisi. Et puis, Bagagi, déjà, yebi y a dans la Cersei, il y a assez de déchets, il y a Panzanaka. Ou yebi dans film, il y a. Pardon? Non, mon nom, Bagagi, il n'y a pas de visibilité. Parce que si vous quittez le roi, vous avez quitté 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 Jésus-Christ. Nazareth. Qui si n'a pas eu un an à la tango vraiment? Si on a canné, si on a kataka danse, si on a kata boîte, si on a comme kata danse, si on a nanananin à ma vie. Ah, Zambé! Nico Nango! Eh, pardon! Eh! Cosa moi, moi, c'est l'ingé, y'a l'icône en jume, si on a bimika à boué. Hein? N'a la tikoupa moukousse. Y'a, n'a la quoi envie, bon, on a nini. N'aille jamais, maman, nous sommes là, boué. À part boué, nous sommes là, boué, n'a moi, si n'a pas. Balandangate ngala kuma lesbienne eh ngala na mwasi nanga nana makamu nanga ona salaka en dehors ya théâtre ngako changa bonga bango tenzo mpiza na longola likolo ni gardam pede boko sabiso ka bolo sa me baba pede baba mari bongwa na bongwa na ka neti nga ujana la sersi nga na pede te nga na pede te ndo mola nga bu nga na femme ngako changa la kaba pede te suna ngina zonga lesbienne na zongi lesbienne ngako changa la kaba pede te nga na pede te. Et nga so komba PD za kawana mekalada na ibaga ke chik nanga nanga ndo tanga kana pesa komba PD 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 wa so ka professeur abenginga PD ujana présente un c'est que c'est plan na komba ngwa eh komba kitoko moko ne batebele baboya ngwa bana ba manani batebele baboya ko benga PD na PD te benga komba na eh kaso baboya ngwa batikati bo basala ngo po anini basikati na ti batoto tengila nga na ibina bango te ah oui bon mais je te jure ba misusu bazaka ba boxer ba. Non, on a un boxeur. Je suis un boxeur. Mais je suis un PD. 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 Mais quand tu as un système comme moi, n'a pas ce qu'on est. Moi, ma banque est dans la colonne, on a vu un petit peu de la télé, un petit peu de la boxeur. Et vous comprenez ma banque est dans la colonne. T'es là, la fin de mon tout, t'es là, combat mon tout. Na lobby. Pour les jours, on a un coup de façon, on a un fanfare, on a un coup de façon, on a un coup de façon, on a un fanfare, on a un coup de façon, on a un coup de façon. N'est-ce pas pour la petite culotte, ne voulons foler. On s'est plaigné ma casse. Tel est ce qu'il a, papa, champagne et couilla. Eh, papa, l'icône en gros. Ah, tu as dit papa, tu as dit que tu as dit quelque chose. Naïs. Aïbi qui oujana la sersa force à te. Et puis son Nathalie boy body Amira. Aïbi qui oujana la sersa force à te. Donc, il y a un an à Zoé Bissa, un gars na force à te, na moussa nanga. Na tcha à Kanzambe Libos. Yo, film, no, et Zalara, yo, moko, idée no, bete, bate, bate, sa koma. Idée nangaï. Yo, moko, ma bate. Idée nangaï. Et puis, film, ana, oe zo bima, et zaka na lobele bino ba, banani, ba journaliste internet. Bino ni na sale bino film, mais pour beaucoup tina wa buzo ba trop. Non, beaucoup tina buzo ba trop. Te boyiba. Ya lo waneti. Comme le cas moi conseil ndongo le biketo. Bon, nga conseil ka moi, conseil moi na pesi na kati wana. Moni ba journaliste surtout bino ba chroniqueuse oyo bosala na monde ya YouTube. Beaucoup mi trop soit fait d'argent, beaucoup mi trop ko pesa nzoto likola mbongo mutu mo yebi eteni mi te kamba moko pouf. Et puis beaucoup mi ko scroquer ba tuna poto. Mais tu n'as pas trouvé comment tu es escroqué. Tu es escroqué si longtemps, tu as l'accès à deux faces.
mais bolingo ça a défasté bolingo ça na mbela double tranchante bolingo ça la ka na nini na minu moko bino mi balende bo service yango et pesa susu minu pour bozana na amélioration ya bien ya bolingo na bino tu vois bino pe ba chroniqueuse bozo luka pe ba foyer na bango pe ebe baka si longtemps oyebi ke mobali moko e na mibali mususu baka na poto pap mama Azan place à Zouak, Azan place à Moussalate. Tant que nous avons vendu, moi si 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 nous Virginie Manganga. Maman Virginie Manganga. Talaka Cameroun a moi so qui toko boy. Maman Langa Virginie Manganga. Surtout sozo loba na sepelaka ne lobel na yo. Niveau lobel ne salanga bien moko na woko ango lokwa mio me kotinga la kata nzoto. Moi si moi doux. Mais non sepelaka ka maman Virginie Manganga ou jan la sersi. Ana beso kuta nou face à face. To sa asko miso ya kafu kafu. Si koto lobela non ou jan la sersi se kote. Tala, blog ou nena tomboka na kata abilamba. Ça bien la xiba pour traîner. Ba moni hein. Bomba bomba. Et pardon. Bomba merci. Galata soutien numéro 1. Bonza tolo te vanda. Na beta nzeta fufu kita atro. Oh, bon nzeta fufu kita. Ya, yi sa onko mne. Te nzeta fufu kita libele. Yes so. Na merci debana. Na boti dade. Kono boti na kindoki ote. Na kindoki nini basalanga da chirurgie. Na mito ndezabu na botaka. Ba na kindoki nini no. Et sia, on ngol lokanga. Eh, on ta buzoba. Boko ka bisote. Bokabso mite ma passi. Eh, nzamba kilio luka mbaye no kunanga penza bakilinga luka mbaye na kuna skunga no za ni. Eh, lo mbwa kuna moni yo ha, likona ngo. Mamuza bien. Oliambo walibana nga ikala mingi te, oliambo walibana nga. Eh, oliambo walibana nga. Eh. Nabso. Mama abso yo anati. Ujana sekta boya soutien. Aboya kaleson. Aboya kaleson. Na boya soutien na boya kaleso ngana mbana na ngaramba moto kutene boutique tac et ça tekena sala suba misala kiita ma akiti sala amati sala akiti sala ya mata amata kadi owa mina akiti sala ya mata amata kadi eta ta cute ya mata eh ya likola tika vie lengyo wapi so kufi okopema mais ego vivre na mukili tika o sepela na ba sentiment mukili ya eh Et puis, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils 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 ont été Nazalaka na nani papa langa nani mayonnaise na finga jamais nazalaka mama langa yi mama nani via na finga jamais nga finga batute esande kaka na edika kaka batu na redika kaka batu soko yelinga mabe nga pe na ilo mabe neti na micho bale kabayati bamisu batiki monda théâtre bakomi na baba musicien sikabu mama e banani baba tiki monda théâtre na sikana français Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Ba misusu apamba ba bimaka na bemission et misoro ya pamba lo balo babwa bimi et puis ba nzela ba kina na yebi mena ok qu'est-ce qu'on comprend ba ton te ba misusu ba komi ba musicien ba misusu ba bimana ba emission ce que mena oyeba ba te ba na kasi te pomona ke musala oyo to za ndenge moko te okobi mano liboso nga bimi na sima mena ko ma liboso na on se comprend bien a connaît pas demander c'est moi pédé fabouquer ou tiens dans la cercé yeyo en personne moi ça boy kala ça boy soutien tala slogan na ngo pour raisonner le quoi nga foza ka nga yu tiens moi ça boy kala ça boy soutien na longwa papa la ba séjour de moi ba kana ki teke nga na koya yebisanga
Sikoliko nango nokelenga binuna nini c'est que yo ke la ba yo ke la ba Jésus ko ba ba production ze belé production ou djana la sercie na auto za la wana nini na stade wana na kermesse ya stade na sali makambo na ba tu ba sali te mais je te jure sikoko to mona pas la richesse to mona pas nani nada la nada te to mona pas ko tengela nga ba komba ba tu misusu wa te mo ba komba misusu o nyoso ningola fefe da to mona pas bango ba na bien o mona nga na ina ba biloko sika na ina ba biloko sika biloko nini ujana la sercie tango zo dendaka talaka na sima elelele odete chibambe tango zo dendaka talaka na sima ololo fifi mayena kabayango makiasi lokonomoko makiasi kabayango makiasi lokonomoko makiasi sikola makiasi lokonomoko makiasi makiasi kabayango wane zo ya bientôt awo o comprendre ujana na sercie na za musicien non na bia ujana na sercie aza musicien comédien Naza musicien te o ya bango kuna non naza ni bango pe baza ba musicien comme ne katanga sa la peka ki pedi wana zo se pe sa batazo bi na zo yemba ka lokale ko sala nena zo se pe sa batu bazo yemba nani nani bango ba nani bango ba nani je le na yebi bango te na nzira na ngala mona bango te uja na o je suis têti pour parce que na têti nous nous allons venir ka boya boya na boya ka bango te na yebi bango te na yebi ka madio sombo Bango na yebi bango te. Na dichesse yebi te. Na yebi te. Na damasto. Na yebi te. Fancy Linda. Na yebi te. Na yebi kaka madio sombo. Yuso tengila nga. Sambla ni na osala na otambola. Ozolo banga ti kombolo bela kombola ni. Olo bino. Te kombo musiso wana. Na damasto. Na ngola ngola so yeba lobani. Na ngola so ba sepene logo te balobani. Yoni lo baba. Te lo ba kombo no lobi. Te. Kasi solo beto tika no. Zana ben de bon nom boita 2053. Vous avez un problème na bango? Hein? Vous avez un problème na bango? Problème nani? Problème nani nga uja na sercie. Tana ba kamana ndi bavandana. Tande wana kuta bendi wana kamana. Komo nani o? S'il te plaît. Komo nani? Tanda zo benda beauté. Tanda zo seka mio mezo kweya. Siko zo sanga bango. Tana kati na miso na sasa. Ko katete ko katete. Ah ko katete zo nga pawdo zo nga pawdo ko katete ko sala mbuti. Bonde la. Bonde la. Ti, ba kisi zanga ba kwa sizi. Ti, kabis. Ti, kicha mtema, kicha mtema. Ko katete me, is it bien te? Nani? Yo na bike ba komende bo wana bolingo te bo ka. Bolingo nini? Yengi to koma olinga na na kati. Yengi to koma olinga na. Bodi ya koma olinga nga. Yengi ni bodi ya koma olinga nga. Is it incest? Ba ba o incest. Vous êtes la sexy. Oui. Mais dérangez là. Nani. Quand le but est de vivre. Naïebi va monter. Naïebi est à mon côté. Naïebi papa l'a vu de loin. Naïebi papa l'a dans Ilunga. Naïebi papa l'a inani susunani. Rossi. Rossi jouer les ballons. Rossi jouer les ballons. Si go naïebi susunani. Naïebi susunani. Eh Merlin. Nous sommes les meilleurs artistes en Zambie. Naïe va suivre. Alors vous voyez, Naïe va sortir, Naïe va. Naïe va monter, Naïe va monter. Voilà la vérité, Naïe va monter. Naïe va quand maman va dire sombo. Ok, bah. Naïe va quand maman va dire sombo. Ok. Naïe va quand. Eh, y'a comment ils se. Naïe, beaucoup moins le cas de relation à ma casse, na mon kilo yo. Y'a un moment là, besoin couper à quel coup le cas de relation. Comment vous en avez besoin? Naïe va quand Nada Master. Nan. Nga zana ibu bole. Oye banga panani? Nada master. Bandela nanu? Oyoki. Kasi tikati. No tikande ni. Eh. Oh, emisho ezo yanga. Eh. Oye ba. Oke se zenga na reponse ezo. Oye banga pina iba kwa peso ke pa kingani ana kingani. Oye banga. Oza na problem ne. Oye banga. Oza na problem ne. Na ye biete. Eh. Eh. Usa ba shia. Tana la sexy. Oui. Tomono sexy makasi. Merci bébé. Toko. Merci. Montréal. Nani na zemi. Nani na zemi? 15 sali la 15 basile bindila ngai no. Nana zemi. Nana zema 2 mois. Skotaka zema 2 mois même bana. Ha? Zema mon côté. Quand na forme sosa wiliki. Ya mon côté là qui. Eh. Obotiki. Eh. Eh. Ça c'est ça bien. Zemi na côté na forme sosa wiliki. Oui, sosa wiliki nana zemi. Taka nana zemi nana e bandika ba semaine même bana nga ko sala nga lettre. Mhm. Pour mona ke mbala nga mbala pa pambati. Uzo yuka. Eh, Rachel Elonga Mbailanga, Brenda Kwete Mbailanga. Yoka nando tengelo bakomba mibali. Yoka nando tengelo bakomba mbailanga. Eh, to yoka kuna sima fi sexy. Oui. Njana la sexy. Bibi. Abuya soutien. Abuya kaleson. Abuya kaleson. Ah, likona ngoso cheka afuna limo bail na. Yes solo. That's it. Sikiyo nza encourager ba fiba linga ba soutien ba kaleson te. Na encourager bango te. Ba onde so ba landa lokola mama balandi. Pom e koma musala.
tokota na kati ya bureau boy to banda musala boy esinga sifuna kitsaka kitsela matsaka ya mwana alinga sula biloko wa kina lata kamba moko kasi akitisela ya matat amata kadi etata kiu una comprendre tain kasi ayo kino bimamba ino no usala ni okitsakati I. Bosiko. Boka mambolo. Bo nini? Ilo asika. Longba kuna. Ujana sexy ba film esko na minicho ba fan na obazilani. Ba fan na ngabazila deja film a bientôt na zobu ya nde ko pesa bango deja bilengi. Po bango so na pesa ba bilengi bo telephone ou pasuka ba pele bando kota. Sikota la kaka. Tika bango ba consommer et loko o bientôt zo ya a wa bo sepela vraiment surtout bino ba fille ba chroniqueuse beaucoup plus na lobel de bino. En tout cas bozela ma film a o eza catastrophe ngali. Eh mame, so ki maya misweza lili ziba ya betestia e lamu poninye. Lisuma ya bolingo etika li na set. Set. Kwa pe ba chanson pe zana kat sobe te ngini. Mais outan la sercité, tasko na kat sikuna mikolo na e sabino kaka. Ujana la sercité mwazo dendaka. Talaka na sima lelele ale Merlin etango za comme musicien le ko la bawana te ngai ujana la sercina comme musicien le ko bangote ujana azo jouer na kati ya nzembo po na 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 sala ngonde na bo ane bo yibanga ba mayele po ba yibanga omone loko bo sala lelo na lobango deja kala epi na sala ngo deja kala ba yibinde eloko nini ba ngai na bimisa ba biloko bango ba yiba omone te bango ba nde bazana soki na betika emiso bimi Baso amata kulanda nga baolanda baolanda. Ngoko landa bango te. Ngai ujana la sexy. Nazo tena nga na bando landa yo. Kuna gani ni? Mabete la nga nakutana na bato. Nakutana na bato bayebisanga. Dernièrement na utokutana na bato bayebisinga. Babisinga ujana la sexy. Tala kutwa mwa mwa sana kuta zo lela. Abitiko finga nga finga bango te. Balobi soki na lobi te mtalobela mususo azate. Ozo comprendre? Eh, na lobana ni soso libata. Nandeke na lobela bango. Si on a défendu Moussa, on a défendu Moussa. On a défendu Moussa. On a raison. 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 Fano moi José non domi l'esprit na Montréal linga yo makasi tellement za fana ujana abi ya linga ujana makasi la sexy ujana bi au bon milieu ba film ya bien ya kafu remixement na quelques personnes na monde la fait ya émission le loco lo banini comme chaîne ni VMTV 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 tango tozo tala kango botala kango na modération ye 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 allez tala yango Makiasi film oyo makiasi Zambelanga makiasi mission oyo balobi sabone masuivement na kati ya VMTV Virginie Manganga yende makambu mwaso senti que soit zo loba okita okoseka nae ozomona champagne soit beti libaku hamburger soka koika boto monika pizza en tout cas bino tubo sabone massivement pour comprendre ujana na sercipe na kati awa watokuta na mama tosola na mama makamba bien zali na bombele bino mais bosinga ka mama et puis non sepela na ba commentaire na bino et ça langa bien bo commenter ceux qui na lobby mabe Moi, corrige-moi, ça l'aura bien. Merci. Mais ceux qui n'ont lobby, ma lame, en tout cas, voilà, ma bouteille, après ça, n'y a pas de côté, n'y a pas de côté. Eh, les gens, ils ont dit qu'ils ont dit Botuna aninya ya jimu susu zaki bona vandi nataka bwe pasteur mwa bisinga ujana la sercité yo za ramwa mubali ndeza na photo délivrer yo na bisibona ndeni bo délivringa eh nga nsaba botinga mwa mwa se habité ujana na photo délivrer ya ba mimanga na église ité ba miminga na église ya ya ba intercesseur ba kota até ba koti ya prière bandi prière prière nga peka kuna nsamba changinga nsamba changinga pardonna na besoin na zunga mo mbali nsamba tela na koma nyu kwa ma ba koma ofinanga ba myom ba koma ofinanga ma kyo yango na bitambe na zunga ya ya na zunga te liko na ngo ba pasteur bisi ba intercesseur bazo bazongi siko nga atikali ya ya 2 heures ko kate pasteur bisi nga na la mkato ba na ba prière ya ya mu pepa 2 heures wana pasteur atali azongi akokite nataka pasteur abeti nga la poitrine Ujana, oui, tu as moi, yon servi pasteur, on a bu pasteur, na lettre S. Zambinanga, pasteur P, aga Monica, elle a servi, pasteur Bissinga, Ujana. Yo bileng nous a fait ça, Ujana, yon a ka Ujana. Toko lala na Ujana.
basale lo bakoma kolela mbrokoto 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 eh likona motika remerciement à quelques personnes sont dans ouais remerciement na ngai na ndo pesa na pas président na linga mingi mon président Adam Ilunga mon président moba loba français qui toko senti na miam na carte shake off c'est ça mère. Ah, mais oui! Ah, mais oui! Hein. Et puis, je suis un artiste qui a été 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 Lorsi, na pesi ha. Olingai mingi. Na kakai makasi. Et devant de kunem de sombelenga ko kanati. Na sel bo publicité et talinga te. Yem de sombelenga eh. Na pesi mbote na c'est pas ya Merline. Artiste la biso na linga gaming. Na pesi mbote pas Nike, na pesi mbote pas Hero, na pesi mbote pas mon CG Derrick et puis na pesi. Na miso na mobali. Pour pas comprendre que Ujana aza mobali. Ya ya, liko na ngona luka mo sa obala eh. Ba pinga nga mo sia una nena na. Tikin na ngo. Tu eh, na luka mo sa obala liko na. Bote, boni mo. Eh, olinga bote. Na pesi mbote na nga pa Chanel e Bamba et puis na pesi mbote na nga e pa ya Odette Chibambe femme d'affaires. Moi sa mbongo, moi sa kafa kabila nga $1000 na ko brosser et puis na pesi mbote na nga e pa ya Tatiana da Silva. Moi ça va couleur na katia Irlande na pesi mbote na ngai pa ya Greta Kamwanga lumière de Liverpool na katia Londres et puis na pesi mbote na ngai et pa ya véritable code ya mboka le véritable code ya mboka costa couleur misapi manzaka soin misapi maboko soin misapi tout ça soin et puis na pesi mbote na ngai pa ya tête ndai maboko lave maboko lave maboko tendresse maboko mbongo moi moi sango yeyo tsujana na zela ka rendez-vous ngoti le non na zwate et puis na pesi mbote na ngai pa ya papa chéri jibe mpia na mukulu pa longba kuna te papa chéri c'est que liste ya mulai bala tsiso de kuna ngonga déjà ah longba kende ka kuna jalouse ujana sisi next time nous vous avez format ebd pour na kolanda biso et ça la moi bien ma commentaire na bino et ça la kito ko vous abonner vraiment merci pour voir notre chaîne. Vivre MC, vivre vrai. Maman, mais José nous domine l'esprit à Montréal. Elle est roi Manitou Multifox, mon vieux. Hey, papa Sola, va solo. C'est vrai qu'il a fait une beauté de terre. Ce soir, mon papa Daouda Lili, je salue, il ne va pas avoir un tamba. Elle est mon bon. Rose, Rose Volcan, Ngoma. Elle a tué qui est à la caille. Massa, y a Kamse. Et des os. Dans la cabine, il y a des os. Il y a des baskets, des chemises, des chemises. Et ça, on va bien. Je suis là. Si je suis là, je suis là. Bye bye, vous savez, à la prochaine.